mekakate po ba yebi ngesi na kata mutu loboko na lichette na koti boloko desa na bimi mususu meki na kati kuluna te ah papa ngana ko supporter ba bêtise na ko nikolo ko bien oh oza ko mbete nga pona ni et vos apaisements pasteur tout cela bien kuluna nani ngana komi kuluna te pasteur te na tuni ngana komi kuluna na sipa yo tout cela bien pasteur s'il vous plaît ngana komi kuluna s'il vous plaît pasteur te kuluna no zo benga nani bosakana na batom no bosakana kuna ba prophète de la nation. Mbote ba tata ba mama bandeko bozwami de partout bozolanda biso oyo bo talaka biso mikolo nyonso esengo mingi koyeba ete bozali wana bo tiraka toujours en tension na bino epa ya mwana mosa na bino Daniel Lubika autrement dit Tinbela Masolo News lelo na émission na biso na iko DRC Tinbela Masolo toko yambela bino ndeko moko mosai na nzambe moko totika ala mosai na nzambe moko oyo azotambola mingi na basango oyo bazo partager même idée na basango oyo l'église nyonso protestant nyonso de réveil batiki yemoro azo yi kampiko toujours na ba marche pacifique na basango toko mekampe ko solo na ye toko mekampe ko partager expérience ya musala na ye toko mekampe ko dixité pe ko changer na nyonso o babengi rumeur qui se passe ici à la ville province de Kinshasa. On va essayer un peu de partager avec notre invité. Mais avant juste yambaye toko pesa wana mbote pa ya boss nangai Jean Tubois. Merci parce que mon sala izo sala mamalamu. Merci aussi à tous ces gens au supporter biso de loin de près d'habiter comment dire moi mais quand même Bambote Nabino de partout, Bozwami et Salah Biso bien Mimi Lebika, les regards d'une femme responsable, Alpha et Foutou, Boza tellement ébélé, Chic Bachelor, Jean-Louis Ngongo, Junior Mbouyi, Kakachai, donc tellement ébélé, hein, Laura Keya. Toko Mekampe Koyamba Ndekora Biso, Moussa Inanzambene na Utsoloba, tout ça lika naïe, Yandimi ba marche, Kotambolana Basango, Makambunio Soana, Oyo Bandekore Moussou Batiki, Toko Yambaye. Pasteur litere ya kanda nakoyamba ndeko na ngai pona pesa mbote papa boni tata na biso ya likolo azobatela tokutani po toza na pema soki pe mezalaki te tongaki tokutana te merci na bayi nyonso bozolanda biso tikete tata na biso apambola bino po ete message ya motu ya eninge bima na nzela ya motuna ya ndeko na biso oya ye penza kopusa na pene na ngai Mutu ambongo ebele Patrick Depa na maboyimbo papa na Shaina ye pazolanda. Tikete tata apambola bino. Merci. Merci mesdames et messieurs, vous avez compris que je suis avec mon invité déjà Neka na Uta Koloba, atikali mokuna basango. Donc on m'a campé que partager expérience à parcours nae. Tokolobela nyonso eza le rôle à Rimer ici à la ville province de Kinshasa, na ebi que bozala désuté. Pasta boni. Merci beaucoup. Ambozo ke na bien. Makambu penza. Ezo kenze moi bien parce que biso awa na mboka Congo soki yoki mutu ba pesi mbote papa boni soka lobi bien c'est que ça ba sentiment biso to lobaka moi bien parce que makambo eza bien te ça va pas ezo tambola bien te nesi nini tambola bien te oh papa yoza mupaya na mboko tenaza posa ngana yeba yo na loba na kota boloko est-ce que zamboka balobaka vérité ya solo est-ce que zamboka état de droit ya solo oh papa to tika bible zoloba chaque chose à son temps posé koloba vérité zo matanga makasi mais na koloba ndenge nini mboka na nga moko na koma lokola mupaya na bossa na vie à déjeuner awa déjeuner comme kaka gaz soki le biba beti au premier gaz ya rouge pou déjeuner au meki lisusu ba beti ya vert pou déjeuner ya midi gaz na gaz na koloba ndenge nini nde na bateli na nga kimia nazotala makambo ngo ndenge ezokendela nga kaka na sima basango bango liboso nga wapi na sima mais yoko pasteur yo sima basango comment non c'est-à-dire naza sima na bango pambate parce que ba préparaki marche pacifique kotambola koboya buzoba kolakisa ke tolingi bino lisusu te
nde yango tozotala nga tozali na yo sur terrain dimanche auto marché qui mais comment on lolengo zotambola ndeko zobanga po wana ikozala coin biso na katikati tozo mériter ba gaz wana mais izo kima na coin ezaki pona nini yo ndo tala kinga mona bien te nazalaki wana mosengo liboso nga pembeni na ye tozalaki wana nakima pona nini papa nakokima soki na kimi bitumbo tozana ngona nakobundela ngai esengeli nga moko na telema na bunda bitumba wana c'est très important na sepelaki pe na bino ndenge bozo aider biso pona bilili pe kende musika partout dans le monde. En tant que l'homme de Dieu et ça la repasse comme on a nion ces cas vraiment nalelaka penza pe na yokaka pasi makasi yango zomona na kati ya lite na lobaka boye nazoloba bien tongo midi pe pourquoi oya koyoka tenga ne pe to koyoka na te omoni nga na nzela kopesa nga mbote te nazoloba bien bosana nga ningo bosana libela mama bota yo nalobaka lisusu boye trouble moko ekoti na minute on na mboka on ko papolela ngo penza batu bien surtout na église nako bete batololengo na papolo na nyati yo na kwisi yo okota to hôpital elingi kolakisa ke trouble ekoti pamba te po makambo nyonso ezoleka eza lisusu kitoko te papa landa ngai nazokoka lisusu komona eloko ya kitoko te na mboka na ngai soki eza na eloko moko ezalaka kitoko ndenge tozoloba boye na minute ezokende na kokufa soki mpe batongaki eloko moko ya kitoko nanu basilisi kosala te me yango deja ezokende wapi na kokufa papa eza na baexemple ebele na kopesa yo mituka tozomata lokola bangombe na kati ya mituka tofinani surtout biso bato toza na bamoyen te moyen de transport eza te papa makambo eza ebele oyo naza nango na pasi mpe nalelaka nazoyeba te ekobonga ndenge nini me tozolatisa nzamba ngani bere keni na babanki soki batindela mwa $10 mbongo ya yo moko motelemi mulongo okolongwa wana mpe lelo te kende kozwa passeport tala mulongo ya molai eloko nyonso tozosala eza kaka mulongo koumela oye na bisi mulongo oyebwe mulongo koumela papa soki eza na makambo ezalaka 5 oyo ezolakisake mboka wana eningi ebonga awa ata moko eza te soki oza na tembelakisa ngai namona mpe na confirme bato bazolela ba piste de solution nini bino basalela nzambe vous pensez kiko sala po bozwa quand même kimia na mboka na yo ekolo Congo piste de solution na ngapu na biso a réveil permettre nga na loba tozalaka na piste de solution te po toza miyibi to yapo na papa to yapo na ko exploiter oya biso peuple congolais tel niveau ki mutema mabe muto ya salaka te muto ya tekaka te a debriaka te mais yo à tout moment ya kaka ko sala nini obotola ye commerçant business flat hotel wana misa bosala oui nazo milati saberi pamba te balobi ete muluba moko afingisa baluba nyonso congolais moko afingisa ba congolais nyonso nazo lata beri pamba te po ba bêtise wana eza ba oya ngande ba collègue bato bazosala ne yango nazo nima kolata ba bêtise tala mutu oya malamu azotamona na kobanga nzambe libana mboka na mikili ya poto boss Frank boss Frank Ozi extra large awe sika na ye soki yete me bayambi biso awate flat hotel ozomona mokolo nango boss Frank likamu nyonso na koninga na sala fona tuna ye tata pambola yo eza pasi makasi mena lobaka boye eza na biloko ebele tozolatisa bere nzambe lokola toza na bomoto te bonyama benconscient tozokanisa ke kosambela lelo soki tozosambela yango nde eza conscience mais eza na bato ebele bazosambela me baza beconscient oyo bazosala bazokoka koyeba yango te esengeli tosunga peuple papa mboka ozomona baposte ekomi ebele lelo chef ya nini kala baposte ezalaki ka roi na baprofete na basala ya nzambe roi vasala likambo fo akimila wapi epa baprofete ya solo soki bamoni roi azotambola mabe bake bayebisi ye moko yoka awa mibenga prophète de la nation awa mboka eza na trouble mbutu omoni ya bimi
prophète de la nation. T'es prophète de la nation. Oh, Yami Benga, petit vanda. Osamwana mukie. Nani? Okomona sotambola tala ba soda ya unité nyonso ya mboka bazo kengela ye. Soit disant prophète de la nation. Nani? Yo so mona peuple na yo te position zo kende. Nani? Peuple na yo zo kende na ko sila. Peuple azo kende na ko kufa. Peuple azo sila. Prophète de la nation ya fuati. Ngana ko finga mabe ya papa. Nga makambo esukisa nga mo na ko finga makambo salite apoka mo. Boni boyeko. Pasteur, ozaki na collègue na yo lité ya pete. Yo lelo lité ya kanda. Boulou ane yaka pour contredire moninga tondeni. Non non. Ngana ko kozwa bouli te pona contredire. Yetika na lobango kimia. Ndengo zo mona biso ta mokili tozofi kwa boye. Papa mokolo inspiration eza nzambe. Okoko luko conquérir mutu mais soko za inspiration te oko katana. Pourquoi le longa nazo continuer à katana? Parce que mokolo inspiration ezalaki ngai. Mais bango bazalaki bato bayaki ko imiter. Biso nyonso na koloba bona imitation to imita kaka Jésus. Ezala ba mutombo ba mukuna biso ba sango tozo imiter kaka nzela ya ba apôtre, nzela ya ba Jésus Christ, nzela ya ba papa Simon Kimbango. Lolenge bango bateyaki pe vocation wana lelo ekiti pa na biso. Mais ana bato belé ba bebisi yango lolenge ba peseli bango, lolenge bazo salela yango te. Mais quand même tu as eu le temps ya kotala pe lité ya pete ya komona kina musika te inspiré aussi na ye. Non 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 non. Non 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 non. Ce qui n'a inspiré na ye lokola ya katana ke singa pe na katana. Nga lokola muta pe singa inspiration à l'équipe atu nyonso. Moi na katana. Et pourquoi ye pete yo kanda? Kanda parce que papa. Nga makambo esukisa nga motema makasi na suka ka pena motema. Nga ninga kina yate sokola ni historique na ngai bien. Olandi histoire à vie na ngai. Na ninga kina yate. Et loko etininga na ya penga na zate ke oyo batie na kati église babandi ko pesa ya enseignement pe babandi ko lakise nenga kote ya pe babandi ko consacrer nga bongo te tata buya kina bimela na église ya mutu parce que na bakati église ya bato buzobe za makasi to sala musala na yo mususu oyo yebi to sala na yo mais na domaine na kote ya aboya kina bimepa na yo parce que yo kokoti sanga mbuma ya mabe yango aboya kina so pese exemple ba collègue nanga na nzoto na yo limbisa papa limbisi oui merci kandeza mupaya aboya kina bimepa ya batu po ete batu bako pesa ngelo kwa malonga te pena ninga kina yate ngai tangu nazoso message oyo na tuna kienga lobi tata pona nini kolati sanga beri ya makasi balobi mwana vanda nga moko na ko protéger yo na tindi yo pamba te po ete batonga na tinda ki liboso musala ona pesa ki bango ona yebisa ki bango basala bango bazo sala yango te bakufeli ba jeep mbongo ba shira pembe oya ba jipa mikuse mi pende pembe tolo alati soutien mabele ba bendi ba pakoli huile zongela bango bakufeli yango pasi ça lié na motema lobi te politique ba on a tindaki lokola ba prophète ba mi bengi ba kombo ba archibishop ba prophète de la nation ba apôtre ba archipac ozo yoka français na makambo ebele Jésus ayebi archipac te et comme ko bima lokola archipac aleki évangéliste nzoka aze lokote pembeni na ngakuta za mbwa ngana ko nike bambata biata na nzoto na yo oui oui boni boye konga makambo esukisa nga motebi yo nga na za pastate kasi te yo ne mutu ekolata ber na bango oui olati ber na bango po yelinga mituna na bango po nani yo pe nazo mono ne longa ba diacre rapidement nde atininga lobite mwana na ngalite ya kanda nazo benga yo kaka ndenge na benga ka bango me bango makambo na bengela ka bango basala yango basalite okobimela na église a mututé okobimela na église a mututé kolanda ba plainte papa soki na bina bana ko biso ba secret ba ploko ka moi modèle a ko faiblir peuple tala ninga bazo pesa embongo po faiblir peuple biloko bongo esa kitoko te siko yoka na yebisa yo bien papa ayebisinga loti na politique tant que prophète tant que mon lobeli ko banga mututé lobela efe na lobela yo so chete mena lobela yo siko na lobela yo alobi bien na politique batie trouble makati
na miziki batie trouble makasi ça na ba pasteur ebele po tanga kombo wera zo banga o kombo apanye na kati église wera zo sala mabe yo lobelo zo lobake kombo apanye na kati église papa chéri même bien na leader amufu bazo sala mabe yo lobelo zo lobake kombo apanye na kati église na ko lobela ye Jésus de Nias fait le gora le padre moto yambo miziki na miziki azo sala mabe na ko lobela ye na ye papa collègue na nga lobi lobela bango nyonso tanda bango na mpoasa ndo moni technologie ya sika ya mateya tata mutu abengi ngai ndo moni na ye na kiti pe nazo sala technologie ya mateya ya sika depo bandi hotelité ya nini ya kanda oyo bimisa osansiki noti bato bayoka pe na kanda c'est la bisoka synthèse merci la misa tutokata te wana bato bayebi mena ko sepela na sala eloko moko ya kitoko je sais pas ce qui ba mateya yango pe bato ba capter yango facilement bayoka yango. Merci. Naza muto o nazote ya kaka na Congo te. Nzama pambolo pona question kitoko. Nazote ya nation nyonso. Pe libana mboka bazo yoka. Naza na ba témoignage ebele pe naza na ba église ona ningina fongola pe libana mboka oyo na Paris mona na kanda nyonso. Oui na kanda nyonso. Mateo zo mona papa batu ba yokaka. Na telemela choko na mboka na nga lobi te. Tela ndenge ba yeko exploiter Congo. Tela ndenge ba yeko exploiter mboka. Mais ça n'a pas tout belé, c'est comme si bazo koka ko comprendre makambo te. Lelo tozo mona muto zo sepela tia choko. Suka na ngwe longe ko beba ye. Lelo tozo sepela muto amela ba kisa ya munene. Ozo bosa na keza na conséquence nango lobi ko kanga famille ndoki. Lelo tozo mona mwasi na mwasi baningi babalana. Mobali na mobali baningi babalana. Biloko bongo za kitoko te na kati église na lingi yango te. Siko yoka awa tozo kene na mois de la femme. Bana baye kolela awa tozo kene na le 8 mars boniko e komini nyango trouble moko ekoti na miniti ona mboka ona ko papolela ngo penza batu biebe surtout na église na ko beta bato lolengo na papolo na nyatio na koisi yo okota to hôpital ba mama baza bato motuya papa lelo soko lobotambola na mboka na biso sur 100% ya bana o tozobota lelo banani bazobokola bango 70% za ba mama pona nini papa makasi na ye atuta babora bota bana sima ndela sani hakima lelo zomona soki lelo bane belé ba se retrouver ba fazer na nzela bane belé ba se retrouver na ba condition moko difficile eza cause ya banani ya bino batata bozoko ko supporter ba tenir ya bana basité o milongoli bonga sina boti ozo swani sanga tonini papa tete solo biloko bongo esa kitoko te yo pe mama zala mayele hawa tozo kene na mois de la femme le 8 mars kalate esengeli mwasi nyonso yeba oyo zali bomonto na yo ezonga tala ninge bazoko sabino ngana lelaka makasi bana basi ebele bazoteka ba maya wa ezalaki volonté na bango te bana basi ebele bazoteka biloko apama pamba ezalaki volonté na bango te nyonso wana nini charge oyo yo tikela ye yo otikela ye charge otikela ye charge bana mibale bana misato sikwa soko akobokola bana te biloko abongo esa kitoko te boni boyeko ekomi nini yango bino pe basi bolula mbongo liboso omoni mbongo Pedro Langwe onimi kobota na ebana mibale misato nzoka mobalo zobota na ebana mibale misato aza marié kuna kote ya lufu na basi na ye 5 soki na bana 5 mais yo nimo bota na ye biloko abongo eza kitoko te ozomona message mutu avani na kati église ozoyebise Saint-Esprit même akambo ezoleka na miso tozomona quel Saint-Esprit ongo yebisa ngai boni boyeko avant to kota na Saint-Esprit faut to yebisa na mutu vérité to yebise eza na ba frère belé tozomona bavani na kati ya église bazana soto makasi bazana ba bêtise makasi ba sero ozomona bazo fina bango ba contre mire na kati église oui faut to loba na biloko église na sala maraté ah papa l'église na nga soke sala moko yoka sangwa ba mekaka te po ba yebi ngesi na kata mutu loboko na lichette na koti boloko desa na bimi mususu ameki na kati kuluna te ah papa ngana ko supporter ba bêtise na ko niko loko bien boniko oh oza ko mbete nga pona ni et vos apaisements pasteur tout cela bien kuluna nani ngana komi kuluna te pasteur te na tuni ngana komi kuluna na sipa yo tout cela bien pasteur
S'il vous Ngana komi kuluna. S'il vous plaît, pasteur. Te kuluna no zobenga nani. Bosaka na batom, no bosaka na kuna ba prophète de la nation hein. Mais pasteur. Pas chez moi. Mais pasteur ko benga mutu ko kata mutu liboko na l'église. Oui. Moteki wana. Bible yemo kwa solo bango. Soki le boko wana zotinu nzela mabe kate yango lokola yoko ko kate yango te. Ngana yena kate ah. Kolobisanga mabete hein. Pasteur, oza kanda eza don parmi ba don nzamba pesa yo. Oui. Kanda don. Oui. Mais parmi ba don na yo ka batanga kanda te. Te kande za na kati. Oko comprendre loko nini zo lakse ke kande za na kati. Kanda ya nzambe ezala kaka likolo lisumu. Atumbaka Sodome Gomorrhe po sekaki, asepela ki na makambo bango bazo sala. Abetela ki bango maboko. Ayoka ke sengo. Kanda nde mutu lokota papese ya yo. Kanda nde mutu esalaki ya tumba Sodome Gomorrhe. Kanda ya nzambe ezalaka likolo lisumu. Likolo ya bêtise, likolo ko nyokola peuple, likolo ko beta gaz, likolo ko langwisa peuple gaz, alia meli pilipili. Kanda ya nzambe nde ezalaka pleti. Yango zo mona babenga lité ya kanda. Bino bozo kanisaka lokola naza lité ya kanda eza sa message eza ka pourri bongo. Non, atumbaki Sodome mpona nini? Basi na basi bakomi ko balana, mibali bakomi ko balana, bosoto ekoti, batu balingi liloba nzambe te, batu bazoto sa nzambe te, kanda ya nzambe mati asiliki. Apanzaki batu na kati église pona nini? Te ayoka ke sengwa ya baniko seksa bang. Merci pasteur, j'en en souffle. Mesdames et messieurs, vous comprenez tout ça qui évolue toujours dans la lité à Kanda Pasta Nabiso, invité la biso lelo malgré vous comprendre que a comme une quoi agresser ngana éviter mais as invité Nabiso to maîtriser toujours na plateau Nabiso je moi souffle mon qui est Pasteur, on va jeter juste un coup d'œil de l'autre côté à musique profane. En tant que Moutou, en tant que pasteur, n'engue tambu samaka, n'engue ni nozomo na musique ya ngamboana. Merci beaucoup. Oeza Congo, eza mboka na ngai. Na yebi yango bien. Ozo landela nyonso. Nyonso, na landela ka papa. Avant to yeba musique chrétien. Ezalaki nanu ya mokili. Papa mutu akosa yo te. Ke mutu moko la muki baba niko yembela nzambe te. Ya mokili oyo kaka ya mokili. Biso to vanda ki boye na ba 61. 1961 to vandi botozo yo ka luambo makiadi. To vandi botozo yo ka ninga lutumba so beta kitar. Ah. Mokili ezana ma. Oh mama. Pasteur ambiance. Oh, ambiance c'était là nazo kende na message. Oh mama. Bande kwa mibali basalisa ngate, basalisa se basi na bango. Nakoma ko yenga na bana mama. Bande ko ya basi yo. Balinga ka basi bande kwa mibali te. Pona nini yo. Okotela ne yembeli message ezokende kitoko. Na mabina message ezokende kitoko. Na kolata message ezokende kitoko. Madilo asala ba bêtise te. Telema kumpanda tobina rumbo yo. Koboya tengo ezali nango demba nalingaka moto na yo ezalango na lipeka nanga. Mwali solo na litoyo. Wana otienga nde na sirnas. Nzoto nanga ye komi ya sire mamae nazali lokola moto ya nkwiti ya lukaka na ye senkopo nazali lokola moto ya maladi alukaka na ye se monganga dokotolo seyo ozomona message papa na yo kata bêtise te mais moko abimi awa alobi boye tolingani na Facebook tobalani na Facebook Ozo yoka soki lelo bana basi azo sepela akanga photo libele atindela mwasi eza wera oui te okota ngoduti te okota ngoduti na ebiso okota ngoduti moi doute te okota ngoduti non papola yo okota ngoduti non beta yo okota ngoduti eza wera mwana mwasi yoka tolingani na Facebook parce que na Facebook appelle vidéo esali nini ezali mwana mwasi ayoki message ya wera tobalani na Facebook mobali nanu bobalana te boyebani famille te
bolingani kaka sika pe na ba internet alobi tindelanga photo ya nzoto na yo mwana mwasi azwi telefone atie na se akati forme abandi komi simba nzoto mobimba azopalola wana so wera tolingani na Facebook tobalani na Facebook mwana mwasi abandi komi simba azomatisa ba volume nde yango ozomona lelo ba journaliste internet bakomi po asala base esengela kata forme neti nani nayebi Grace Mbizi Karine Mokondi yo kasi ngana papa ngana sana mutu te na bangaka na mboko yo na osalo mabe pambe pour kolata bero kana kolata te yaso a former bana ngana kanisa ba journaliste internet kaka mi balé wana otangi basé belé ba Glorio Lang ba Matika Songo basé belé ba Vincent Chilusi na yo pe na kati tantôt na mona bien te mais longi no pe na zo mona ndeto au filma pe nzoto na yo ça évolue sa poto oui Daniel Lebika moto ambongo ebele Patrick Depa na maboyimbo papa na Shaina na Paris boss Frank Ozi boss nga wana diba ya numéro 6 baningi baboma ngai na flat hotel na yo okozwa problème ipamba awa na Kasavubu Wera a formé Pebana Ngiama Makanda le roi de la forêt a formé Bana makasi les grands formateurs les grands formateurs mais a komi ko bebisa mwa moke yoka na sepelaki na nzembo yo nzembo na ye nini oyo na ko soki na kanisi na ko yemba po na zape na mutu na bango na zape na ngamu na bango nyoso ponga na contrôlaka ezana ba bêtise mabe moko te boko ko sala ngana zanga ko yeba donc la partie prité a formé bana tango a formé bana ngaingia mama kanda le roi de la forêt et la kisi ke ba bêtise oyo lakisaki bana pe bakena ngoko sala bisala sala comment déplique à Salinine bomba déplique na zo lukayo ngana ko finga déplique ma bena télévision pe bokamwe yeso déplique na zo lukayo déplique ngana ko beta na ba parents na yo déplique na papa vana kimia na pesa message na pesa message te pona ni pesa message yo zana no ningo katanga message na katiti j'ai juste demandé déplique à Salinine asa mwana ongia mama kanda le roi de la forêt bimisi na miziki to sepela kipe na mungongo na ye ayemba kipe nzembo moko akitoko me banzembo ezokima nga banzembo na bango ya sika oyo na ningaki na yembango melobi na fani na ndaku na bana ponga na za na bana te me na vana kana bana bandeko na ngai nazota la citation ya mboka soki na moni kimi ekoti na kobala pastor boti na za na posa te ke na bota mwana soka sengi nga fufu nga na beti gaz pou mwana le gaz yo kasi pou pona kusukisa mwana na nzambe sambela bondela nzambe esika ozali mais lo sambo na yo etia trouble na mabota baninga te e déranger pe baninga te biloko ebele na Europe bazokangela ngo mais ayo ezobima ndeti eza normal kokomisa ngo normalité nga biloko wana nazotelemela ngo makasi message na nga ezalaka très fort soki na bandi mpo bamusicien yo koloba nini c'est comme si ozokondane ka bamusicien po parole na bimisi eza makasi soki nake mpo bapoliticien koloba ozokondane ka bapoliticien po parole nazobimisa eza makasi soki nake mpo bakolegi na ngai place nde papa naye biso bato babomi Congo eza biso bato ya liboso ya mibale eza miziki balalisi peuple pongi bamemi peuple na distraction mateya o tata tindaki biso toteya yango tozoteya te biloko abongo eza kitoko te. Et pour finir, parce que nous sommes à la fin de notre magazine, pasteur, je sais pas, il fallait juste qu'on récupère. Donc, comprenez, mesdames et messieurs, nous sommes à la fin de notre entretien, notre débat, avec le pasteur Lité Yakanda. Vous comprenez qu'il y a un peu d'argument belé par rapport, il y a Rimer, ici à la ville province de Kinshasa.
alobeli musique, alobeli mboka, alobeli ba collègue nae, alobeli pe danseuse, il y a des plics pomba ya nuance, comment il s'est déchaîné hein. Elle s'est déchaînée par rapport il y a danse à jogi bouteille à côté qui na sexe nae. Nanzota basi donc alobi ango a déclaré sur comment évolue le pays, comment et ça les biso bien. Parce que comme na na souka déjà pour to kabwana yo, si vous avez un mot pour na yasiko parce que ba programme est pas belé. Je ne sais pas ce programme est allé na année déjà par rapport à l'été quand on a déjà année où tu es 2017 na apocalypse. Je ne sais pas moi ceux qui ont toujours retenu to boulango kouei na eux na habité pour finir dîner un peu rapidement ou peut s'appeler bambote non. Merci beaucoup Tata Pambola yo pour un rendez-vous kitoko pour un message kitoko autopesi bande kona biso bazabisika nyonso bazwami bango. Kombo na nolobaki Daniel Lebika. Daniel Lebika kombo kitoko kochaka babiloko baninga bazotia te Daniel Soraya obambi kombo moto eza mabe oyoka Daniel la merveille ozotia la merveille pona nini yo komona eza Daniel tikango Daniel olandi fali pona nini ba programme ezali naza na programme moko kitoko tata simba mitema na bango po bapesa nga place awe pa ya boss Frank Ozi extra large na lingaka chaque année na makambo ya mois de la femme nga pe na contribuer pour na message o etali makambo ya basi na loba pe moi liloba ndenge to sala ki uta ko leka na mois de mars janvier février mars ndenge to sala ki na lingi pe ya tour to salango awa na mars entre les 31 ou bien les 30 mai na nous ba accorder biso placité soki ba accorder biso place ko za esengo makasi mais yo pe soko monique ozana flat hotel na yo ozana flat no moko ya kitoko eza pe na espace a munene atoza libana mboko ozana posa na organisateur journée moko ne fils que de 12h à 17h to de 12h à 18h kaka mbala moko kaka na année okoko benga nga na plus de 143 89 78 37 29 yo pe moto sepeli ko latisa nga pona mokola ngona bima pata kitoko na miswa bato tala bilamba na zola ta papa bato na katai na ngate mbala moko ka pu atindi nga pe na koloba te zeloko bakabelinga mwena boya ezati mbala mona nzoto ata na zotambola bato bazo seka yanga ya motu na bomi nzoto esengo na nga yango wana boss Frank boss Ozi extra large Tata Pambola yo ndenge boyambi biso awa na flat hotel Ozi extra large awa na avenue du Baya numéro 6 na Victoire bato nyonso boza libana mboka boza pe na posa ya bopemi ya kitoko esika yango yo mariage pe esika yango yo na bosani te mutu mbongo ebele ya lekinga na mbongo papa awa fin du mois yango yo mai pe utai kokotela nga na ndako biloko nyonso ebebi ngai na kobelela nani papa Rimer on pesa qui partout l'été kanda pasta mai koteli a nani a choli ezakini papa ezakini o cholo aki ndaku na nga ndenge na zabwe ndaku na nga na ndaku wa Karini Mokonzi ya Karini leki yange eza ndaku moko tali boyo yoke olobi oyo soso mutu azokota au bien pesi pona nini peuple congolais po kabelo mbongo fa mona mutu ya buzoba kata bilamba la kisa nzoto fina mabele tout bwaka na Facebook nde ba yaya babandi ko tindelo mbongo menga mutu na solo ba vérité moyena zo mbongo grâce mbiza lekinga na mbongo na mituka na mapango soki akatika kabilama na tongo na poka bakabele mutuka soki asubia filmer tui na poka bakabele mutuka na mbongo menga na zolo ba vérité na kokipe ngai vraiment muta kokipe nga zate ndo moni na mais Mimi Lebika okipe Mimi Lebika soko kokipe ekozala malamu mingi penga soki muta kipe ngai na kozonga kaka na entando aike pona koyebisa mais muta prometaki nga mutuka eza Jésus de Niansi Feregola le padre moto ayambo Jésus mwana mbalu na lelaka e mingi kia kepe aya naki na ye loko la bajimbo soki moninga azu eloko akolia akozela baninga e bato babenga kabiso tima na nzuzu wana tangu na uti kokufela madame c'est to côté ma déjà rapidement na pesi lisusu mbote mingi na oyanga mwana ya molimo bibishi boucle d'or kingo mwambe Tata Pambola yo animaya mama na héritier Manuela tika Tata Pambola sikozali dedonné muya kuna na Milan na Italie botala tali kamuna ngai de bombole na lelaka famille yo makasi menanu tokutana te intole
na lelaka da bombole soki na raisonner Jeannette bombole ngama ya mise bandiko tanga mwasi kitoko mais liwe banga pembe na yete na kutana na bango te nanu na mona bango te mais les seules familles oyo ngana lula na Congo awa eza famille ada bombole. Et pour finir rapidement na pesi bino nyonso bambote tata pambola bino. Merci. Prochainement tokomona na oyo nyonso sepeli ko kanisela nga to pe ko soutenir ngai ko kanga motema te ndeko na zo souffrir plus 243 89 78 37 29 ata téléphone ko solo les appels ya malonga te baninga bazo sala ba tablette technologie mati hein mais nga tablette ezate tata pambola bino na zapi na posa na banda pe ko tanga bible na tablette mimi lebika sala moi quelque chose nzamba ko zanga te ko pambola yo merci pour na ba nyonso bolandi biso ba nyonso bozana eloko sepeli ba lobela yango to soutenir yo to chape maboko na parti politique na yo benga biso kaka na plus 243 89 78 37 29 bande kono so bozana États-Unis tati bongo na Washington kolo pambola yo. Merci. Merci pasteur, moi je vous libère. Merci beaucoup. OK. Merci mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Vous comprenez que c'était là le pasteur Lité Kanda, on a essayé un peu de parler avec lui. On a échangé par rapport à son parcours. Comprenez que tout ça est un peu l'icolo, hein. Parce que trop Kanda, je ne sais pas comment moi à partager un mais c'est un peu de comprendre l'émotion. Ils ont na plateau d'Abisso et c'est bien passé. Merci na Bino Sobotiraï, vraiment attention na émission d'Abino. Merci à Christelle Bouang à la patronat et Dorcia dans la ville de Rotof en Russie, Jackie Kilaba aux États-Unis, Roda Molembi, Nzambe Azatata, Tabou Fatou et Cyril na Dallas. Merci à vous. Merci aussi à Laura Keya et Sarah Maïmona et pourquoi pas à Rite Monzele. Alpha Yofoutu, autrement dit à Ipledjos, merci à toi. Merci à Chic Bachilor, Junior Mbouika, Kataï. Je pense que vous êtes là, très nombreux. Vous avez Bélé, Bachadrik Tubalanga. Nous avons équilibré toujours ma solo. Et si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler encore de l'actualité. Et je pense que vous ne serez pas déçus parce que vous aurez toujours déçu. Donc, comme je dis toujours, pas question de se décourager, vous qui êtes découragés ailleurs, parce que l'actualité a une seule adresse, c'est ici à l'écho d'IRC. L'actualité continue avec mon boss Jean Thibault Thibois. Au revoir.